Tshisekedi doublement mandat. Tshisekedi doublement. Nani alobi bana tya Tshangu. Lokota na bango Mboso azali Fatshi apikami, Fatshi apikame na kati ya ko Kongo ekende liboso. Fatshi apikama. Mboka moko ezalaka mokonzi moko na Kongo mobimba, ezala na butu, ezala na moi, mbula ebeta, moi ebima, mokonzi na biso Fatshi Beton. Kwa bino bana Tshangu boye ebele, stade etonde, boye bakoya nsima bakodinda, bakokoka marque oyo te. Fatshi Beton, tosimba ye. Bana Tshangu, moto akusa bino te, ezala na boto, ezala na moi, biso nyonso tosimba président Tshisekedi. Tokani, tosimba ye, akobongisa mboka. Tshisekedi azali motu ya dialogue. Tokani, tala makambo ya CENI bandaki kala ti lelo, tozokende yango malembe malembe. Solution ekomonana.